La crainte de Dieu, c'est haïr le mal. Mukanana Proverbe chapitre 8 verset 13. Bateli biswango mukanana Proverbe chapitre 13 verset 8. Bien aimé, toza na kati ya prédication. Oyo Pierre azali koteya liboso ya famille oya bapagano, famille ya Corneille, bayeba ki Yesu te. Alors Pierre a temi pour la côté sabango liloba na Nzambe. Proverbe chapitre 8 verset 13. La crainte de l'Éternel, c'est la haine du mal. Kubanga Nzambe ezali koyina mabe. Tobete le banza maboko makasi. Bateli biso mukana na Lévitique chapitre 18 verset 3. Lévitique chapitre 18 verset 3. Vous ne ferez point ce qui s'est fait dans le pays d'Égypte, où vous avez habité, et vous ne ferez point ce qui s'est fait dans le pays de Canaan, où je vous mène, vous ne suivrez point leurs usages. Bino boko sala soki mokete, oyo sala manamboka Égypte, et sika oyo bino bofandi, mpe bino boko sala soki mokete, nyonso oyo ezali ko sala manamboka ya Kana, et sika oyo ngana zali ko mabino, bino bokolanda soki mokete esalelo na bango. Kobanga Nzambe ezali nde koyina mabe. Bateki biso lobi ici la sanctification. Balobi biso makambo ebele bien aimé dans le Seigneur. Kobanga Nzambe ezali esengeli toyina mabe. Nzambe alobi okoki kosala makambo ezosalama na Égypte te. Bien aimé dans le Seigneur. Biso tozali église maison. Tozali distingué parmi les nations. Biso bana na Nzambe ba famille chrétienne ndenge tofandi boye. Tokoki kotambola lokola bapagano bazali kotambola te. Tokoki kosala makambo oyo bango bazali kosala te. Soki bango bayibaka biso tokoki koyiba te. Tozo tambola à contre courant. Ndenge bateki biso lobi. Moyemi mo alobaki oyo salama na mukili. Na église de Salama, tu éviter confusion. Tokoki kotambola biso ba famille chrétienne. Oyo liloba na Nzambe, oyo ezali mobeko likundi, ezali kotambisa biso. Tokoki kosala oyo mokili ezali kosala te, bien aimé dans le Seigneur. Comment va païen bazo yiba bazo sombela bana wa bulletin. Yo za mwana na Nzambe, ozo sombela pe bana no bulletin. Différence ezawap. Bokoki kosala oyo mokili ezali kosala te. Biso tozali différent. Tokeseni na oyo eza mokili. Alléluia. Esengeli toyina mabe. Tango zo tambola. Tango lingo sala likambo. Oza to na famille. Tango ningo sala likambo, yo papa ningo sala likambo, maman ningo sala likambo, yo mwana ningo sala likambo. Esengelo mituna eske likambo nga nazo sala. Eske likambo ekoki kosepelisa Nzambe? Yo papa iloko zo sala, oyo sala ka mwasi na yo. Osio mituna likambo nga na sala ka mwasi na ngai. Eko tutisa ye motema, eske za malamu? Esengeli toyina mabe. To boya mabe na kata mabota na biso. Pote Yesu Masia aiba na kozwa esika na mabota na biso pe aiba na kosalela biso makambo ya sika. Bien aimé dans le Seigneur, esika mbindo ezali Nzambe akoki kofanda te. Comme conséquence soki Nzambe afandi te, moye pasala makambo ya sika ezali te. Alléluia. Alléluia. Pierre alobi moto nyonso azali kobanga Nzambe pe azali kosalela boyenge bele. Motorande alongobani, motorande akosepelisa Nzambe. Bapesaka biso ba élément constitutif ya la crainte de Dieu, mais tokolobela ngo te tozwa kaka phrase moko ezali haïr le mal. Koyina mabe. Tokoki kosangana na oyo mokili ezo sala te. Soki bango bazo yiba Bible interdire biso tokoki koyiba te.
Ceux qui bango babeta kabasi na bango, bien aimé dans le Seigneur, oza papa na kata famille, Bible interdire yo, maboko na yo wana eza pona ko betela nzambe maboko. Maboko wana eza pona ko salela nzambe, eza pona ko beta te bien aimé. Ndenge ba ebisaki biso lobi, lelo mabote belé lelo, il y a des problèmes sérieux. Ba problème mingi soko landi yango, c'est parce que bana na nzambe, ba famille belé et il y bana nzambe te. Boye dali lo bana nzambe ezali te kat na ba famille. Yango bat bakoko finga na facilement, bat bakoko yiba na lopete, bat bakoko sala ndenge balingi na lopete. Muta koko yana ye ndenga lingi ya koko lata ndenga lingi, c'est parce que lilo bana nzambe efandi te kat na bomoi ya mabota. Nzamba lobi to haïr le mal. Esengeli to yina mabe bien aimé. Libota na yo esengeli bobo ya mabe. Mabe nyonso esengeli ko condamner yango. Yo moboto moni mwana zotambola mabe condamner. Te ya mwana lelo bana nzambe. Lakisa mwana nzela ya nzambe. Mwana ona soka za na plan nzambe. Bien aimé, mwana nazo zela kaka yo te ya ye. Bien aimé dans le Seigneur, na pesi témoignage ya famille na ngai. Tozaki na mwana moko kuluna. Bandoko benga ye na yebite ba chef ba kuluna so ba benga o banani. 0-0. Yende ba pesa ke kombo cheval. Donc ye soka simbi mbeli, donc soka simbi lichette. Donc oya komona na nzela do ye kombo ne cheval. Donc na mokali kuna nyonso côté ya mokali côté ya dokolo côté na nyonso soko tuni mwana kombo cheval ba yebie. Mais ngai noko na ye na zote ya liloba na nzambe. Mais ceux qui mwana na simbi mbeli, bien aimé dans le Seigneur. Na baneka ko exhorter mwana. Na baneka ko te ya mwana ngala bi mwana yeba nzambe. Ngai na kaba bombo yepa na Yesu Masia. Yeba nzambe kaba vino yepa na nzambe. Na baneka ko te ya mwana. Mwana zo santete na baneka ko te ya mwana. Mais lokola nzambe na biso za bolingo. Mokolo mo akutana na ba collègue ne kuluna. Wana bandi ko tika mwa moke. Akutana na ba kuluna ba menasa ye na coin na côté na côté na bango kuna. Ba menasa mwana ba kata ye ba cheville ba kata ye mike lokola mbiso ba che banzoloko. Bazokisa mwana na bapota mwana ko se retrouver na hôpital ya Kimbangiste na ye na hôpital na tei mwana. Bien aimé dans le Seigneur, na famille aleki na nga wana lelo mwana na koma ko sambela ba leki ne ba koma ba évangéliste ngai na tei na libota na ngai oyo kade wala ndi biso c'est lui maintenant lelo aza consacré pasteur na Angola oyo ngoma ko bana baza ba gagneur d'âme ba msuba évangéliste pona nini parce que nazwaki liloba na nzambe oyo ngai na yebi oyo moke nzambe ayebi apesi ngai na tei na sangisaki famille lokola Pierre ninga sangisaki Corneille na tei ki bango liloba na nzambe ana e produire ba effet o bazalaki bakuluna batiki kuluna bien aimé liloba na nzambe ezala makoki ya kobongola motema ya moto ata moto aza kuluna bien aimé soki yo te liloba na nzambe ezala makoki ya kosimba motema na ye mpe abongwana bien aimé ata mwana na yo wana oyo apesaka yo motu pasi bien aimé eza nango pamba kopesa punition te yeka liloba na nzambe eza na makoki ya kosala ete mwana wana abongola motema. Alléluia. Alléluia. Yo te kaka liloba na nzambe bien aimé. Nzambe alobi esengeli toyina mabe. Libota nyonso oyo ezotambula na mabe bien aimé. Nzambe akoki kofanda na libota wana te. Nzambe pe akoki kosala makambo ya sika te. Mais esengeli totambula kobanga nzambe. Pierre alobi pratiquer la justice. Kosale la boyenge bene. Toujours des points. Kosale la boyenge bene. C'est faire le bien qu'on connaît. C'est éviter le mal qui nous est connu. Kosale la boyenge bezali kosala bolamu oyo yebi. Oyebi ke likambo eza malamu esengeli na sala. Oyebi ete eloko eza mabe esengeli na tika. Mabe oyo yebi. Na mukana na Genèse chapitre 39 verset 9. Liloba na nzambe lobi tangu Joseph mwasa Potifar alingaki akangena makasi pote basangana. Joseph azalaki mwana oyo ayebaka liloba na nzambe uta ndaku na bango. Uta baboti na ye. Liloba na nzambe lobi na Genèse chapitre 39 verset 9.
il n'est pas plus grand que moi dans cette maison. Et il ne m'a rien interdit. Et c'était toi, parce que tu es sa femme. Comment ferais-je un aussi grand mal et pécherais-je contre Dieu? C'est parce que Joseph azalaka na liloba na Nzambe kati na ye. Bien-aimé, liloba na Nzambe ekoko sunga yo partout. Alléluia. Alléluia. Ekoki ko boyisa yo na mabe. Oyebi ke likambo eza mabe. Bien-aimé, moto azana liloba na Nzambe te. Ata yebi ke iloko eza mabe. Ako foncer akosala yango. Famille oyo liloba na Nzambe ezali ko konza te. Liloba na Nzambe nana ezo esika te. Bako sala makambo balingi, c'est parce que liloba na Nzambe eza nango te. Bazo sala makambo nyonso bazo mona ngo c'est normal. Or que biso bana na Nzambe tozo tambola contre courant. Tokoki ko tambola ndenge mokili ezo tambola te. Esengeli to boya mabe, to tambola na kobanga Nzambe. Esengeli to salela boyenge bene. To sala oyo eza malamu. Malamu to yebi. Kosala malamu ezali kopona Yesu Masia, c'est faire le bien, c'est croire en Jésus-Christ. Famille na esengeli batbandi melanzambe. Bien-aimé dans le Seigneur. Alléluia. Alléluia. Tolanda malamu bien-aimé. Pratiquer la justice, kosala la boyenge bene. Tolibeti ya liboso ezali kosala malamu oyo yebi. Nzoka nde kosala malamu ezali kolinga kondimela nanu Yesu lokola mokonzi. Mpe kolinga moninga na yo lokolo komilingaka. Bien-aimé dans le Seigneur, ndenge tolobaki. Libota oyo yebi Nzambe te ezali libota oyo kozanga kimia. Bien-aimé dans le Seigneur, soki na famille na yo batu nyonso ba yebi Nzambe. Ozana batu bandimela Nzambe. Bien-aimé famille kozala famille ya kimia. E kozala famille oyo batu bakosepela na yango. Yo papa, soki bana no ba yebi Nzambe. Liloba na Nzambe zo tambusa bana na yo okozala pe na kimia. Mais soki bana no bayebi Nzambe te. Bien-aimé ata ozo ya na église ozo sambela, mais okozala na kimia te. Okotikala kozala na kimia te, famille kotikala kozala na kimia te. Oyo bako sente, oyo bako yiba, ndako ya bamiyibi, ndako ya bakuluna, mais bozo sambela Nzambe. C'est parce que soki na famille nanu baponi nzela malamu te oyo eza kondimela Yesu lokola mokonzi pe mobikisi. Bien famille on ekozala na kimia te. Nazobisa famille moko na pokwa lelo. Tant que famille na yo bokondimela ka Yesu te. Ndenge famille ya Corneille atako bazala kosala bolamu kasi kombo na Yesu ezalaki te. Na pokwa lelo soki bino nanu bondimela Yesu te, soki famille na yo nanu Yesu azwa akomisa famille na bino efandelo na yete. Bien-aimé, famille wane kozala na kimia te, bien-aimé. Bien-aimé, dira 14 jours la session oyo. Bien-aimé, Nzamba kosala ete na famille na yo. Batu nyonso bandimela Yesu lokola mokonzi pe mobikisi. Alléluia. Ate oyaka na église. Elobi te ke yoyaka na église nde ondimela Yesu. Mutu musoko oya na église mandimela na Yesu te. Aye na église pour ba parents basambelaka na Bethel Petro Congo. Soki s'il faut lata pantalon ko lata na ye, s'il faut kitisa pantalon taïba sa ko kitisa, mais azwa na église ngana sambelaka. Ozo sambela faut ba parents na yo bien-aimé. Alléluia. Bethel en kolo Yesu maboko makasi. Esengeli to sala nyonso, to ramener ba membre ya famille na biso, to te ya bango liloba na Nzambe. Bango nyonso bayeba na kondimela Yesu. Batu bandimela Yesu lokola mokonzi pe mobikisi. Batu bakaba bombo ina bango epa na Yesu Masia. Tote ya mabota na biso. Bele metote ya mabota na biso. Mabota na biso esale la boyenge bele. Na kata famille. Tondimela Yesu to tambula, tote liloba na Nzambe. Yesu azwa isika na bombo ya mabota. Na boye mabota na biso ekozala na kimia. Gloire et honneur pe kimia pona batu nyonso bazosala malamu, pona batu nyonso bandimela Yesu, pona batu nyonso bapona Yesu lokola mokonzi pe mobikisi ya mabota na bango. Gloire honneur pona ba famille oyo liloba na Nzambe ekoma lokola repère, liloba na Nzambe zo tambusa bango pe bazali ko
teya bazali ko tambola ko lanza ba principe ya liloba na Nzambe bien-aimé. Voilà famille oyo eza agréable liboso ya Nzambe. Famille oyo bazo tambola dans la justice. Oyo bazo pratiquer la justice. C'est-à-dire famille oyo Yesu azo régner kati na bango. Famille oyo bolingo ezo régner. L'amour fraternel. Bolingo ya bondeko. Bolingo likola banguna na ngai. Bolingo likola bandeko na zomona. Famille oyo etonda na bolingo. Voilà pratiquer la justice. Bien aimé. Pour la kowela ngonga bien aimé. Ozo bete na kole suma boko makasi. Na yebi ke durant ces jours oyo ba session oyo Nzambe azo sala makambo ya sika na famille oyo. Alléluia. Makambo ya sika ezaka na to somba lupangu te. Makambo ya sika ezaka to somba mituka te. Makambo ya sika ezaka to sala makambo minene te. Mais makambo ya sika ezali bato ba yebaki Nzambe te ba bongo na mitema. Alléluia. Fete ya monene sala makana lola. Soki mo pagano moko abongoli motema. Biso esengeli tozala ba pierre ya famille. Totelema na mabota na biso. Yo za pierre ya famille. Yo oyo yebi liloba na Nzambe. Ozo kangala pokwa lelo. Ozalaka pierre ya famille. Esengeli okende telema. Ndenga telema ki liboso korenda famille. Ote liloba na Nzambe na famille na yo. Bato ba bongola mitema te ba bongwana. Yango nde likambo ya sika. Yango nde kosala ete fete sala manalola. Eza lupango yo kosomba te. Bien-aimé, famille ko kosomba lupango lobi opengwi. Boko kosomba mituka boko mba orugeye na quartier. Loko bosomi ba voiture mapeke komi likolo. Bozangi pe bokonza likolo. Mais loko ya sika o Nzamba ko kosala. Oya motu ezali tango bazotea liloba na Nzambe batu babongoli mitema. Na kati ya famille batu bakomi bikelamo ya sika. Alléluia. Est-ce que na famille na biso batu bakoko bongola mitema? Est-ce que koko teya mwana na yo wana, mwana no amesana kotungisa yo wana? Bien aimé, yo za pierre ya famille. Kende teya liloba na Nzambe. Mwana wana bongola motema. Na boye kimia ekokota. Verset 36, liloba na Nzambe lui, tozaka na mukana Actes des Apôtres chapitre 10, verset nango 36, kino na verset, totumbe verset 37, 36, 38. Tiens, Actes des Apôtres chapitre 10, verset 36. Il a envoyé la parole aux fils d'Israël en leur annonçant la paix par Jésus-Christ, qui est le Seigneur de tous. 38. Vous savez comment Dieu a envoyé du Saint-Esprit et de force Jésus de Nazareth qui allait de lieu en lieu, faisant du bien et guérissant tous ceux qui étaient sous l'empire du diable, car Dieu était avec lui. Atindaki liloba na bana na Israël na kosakolelaka bango kimia na nzela na Yesu Kristo oyo azali nkolo ya bato nyonso. Mpe boyebi lolenge kani Nzambe apakolaki na Molimo Santo mpe na bokasi Yesu wa Nazareth oyo azalaki kokende bisika kosalaka bolambo kobikisaka baye nyonso oyo bazalaki na sabo mbanzami ya diabolo pamba te Nzambe azalaki elongo na ye. Pierre alobi Nzambe atindaka liloba na bana na Israël na kosakoleka bango kimia na nzela na Yesu oyo azali kimia Nzambe ya batu banso. Yango tote kote atolobi esengeli biso toteya mabota na biso. Toteya bango sango malamu ya kimia. Esengeli toteya bango. Bien-aimé, tozotanga mukana na Romains, batili biso Romains chapitre 10, verset nango, Romains chapitre 10, verset 14 à 15. Romains chapitre 10, verset 14 à 15. Romains chapitre 10, verset 14. Comment donc invoqueront-ils celui en qui ils n'ont pas cru? Et comment croiront-ils en celui dont ils n'ont pas entendu parler? Et comment entendront-ils parler s'il n'y a personne qui prêche? Le lenge kani bako belela moto e bango batikala kondima te. Mpe le lenge kani bako ndima na moto oyo bango batikala koyoka kolobela te. Mpe le lenge kani bako yoka soki batu bako teya te. Ndenge nini famille oyo bako kobelela Yesu Masia? Ndenge nini bako kobelela Yesu?
soki libota oyo nanu bateyami te yango tolobi ete losambo nyonso oyo kati nango liloba na Nzambe ezali te ezali losambo moko ya pamba. Losambo tango tozobelela Yesu esengeli kati nango liloba na Nzambe ezala. Alors moto akobelela Yesu esengeli moto po ate abelela Yesu akobelela moto oyo ayebi. Ndenge nini akobelela moto ayebi te soki bateyi ye te? Bien-aimé, yo nde oza moteyi ya famille na yo. Alléluia. Oza Pierre ya famille. Esengeli oteya otelema oteya liloba na Nzambe na libota na yo. Esengeli te liloba na Nzambe eteyama na mabota, qu'elle soit prêchée aux membres de la famille. Esengeli batu bateyama na liloba. Lelo maboso tozo salama na famille. Ozoma na papa na mama bazoyokana te. Ozoma na bana bango na bango bazoyokana te. Bandeko na famille bazoyokana te. Ndenge bateki bisolo binemi. C'est parce que batu bateyami te. C'est parce que batu balingi koyoka liloba na Nzambe te. C'est parce que la pensée de Christ esengeli mabota na biso ezala na la pensée ya Christ. Likanisi ya Kristo efanda kati na mabota na biso. Likanisi ya Kristo ezali liloba na Nzambe. Mama, ozo tika kaka bana no libota na ozo kufa. Ozo mona famille no ndenge ozo kufa. Jeune frère, jeune sœur. Tala bandeko no kati na famille. Tala mama na yo, tala baboti na yo. Yo yebi liloba na Nzambe. Pourquoi pas au côté ya bango? Makambo zo sala la famille na yo, c'est parce que mukolo batu bakoyeba Nzambe. Mukolo famille na yo ekoyeba liloba na Nzambe. Boyeba liloba na Nzambe kofanda nde mokolo na kimie kokota na libota. Na pesi témoignage ya famille na ngai lelo. Eza lisusu te bakangi pachera kuna bokende. Bakangi kuna na la police bokende. Mais lelo famille komba na kimia, c'est parce que banda mwana yoka liloba na Nzambe kimie kota na famille. Alléluia. Alléluia. Mama, bozana kimia te, c'est parce que mobali na yo nana yebi liloba na Nzambe te. Mokolo mobali ala koyeba liloba na Nzambe, makambo nyonso asalaka yo akosala ngo lisusu te. Pe na tango wana kimia kokota Nzambe akokomisa famille na bino efandelo na ye. Esengeli liloba na Nzambe eteyama na bandeko nyonso libota. Ndenge Pierre atelemaki liboso ya Corneille mokolo wana. Abandi koteya famille ya Corneille. Abandi koteya balingami ya Corneille. Ateyi bango. Pe liloba na Nzambe Pierre azalaki koteya. Esalaki musala na yango. Nzambe ayaki kofanda. Bien-aimé, pote Nzambe afanda na famille na yo. Pote Nzambe akomisa libota na yo. Efandelo na yango. Efandelo na ye. Esengeli bien-aimé, batu babongo la mitema. Batu bayoka liloba na Nzambe bandimela Yesu. Alléluia. Alléluia. Eza malamu te. Tango ozomona ndeko na yo wana za kuluna, yo yebi liloba na Nzambe. Tango moni papa na mama ndenge bayibaka facture. Bazoyiba facture mai, bazoyiba mai na butu. Est-ce que yo mwana oyebi liloba na Nzambe? Peut-être ba parents baza ba ignorant. Peut-être mutu asala ndenge wana za ignorant. Mais yo oyebi liloba na Nzambe. Est-ce que so teya mutu wana ke mama makambo zo sala za mabe, ozoyiba mai na butu za mabe? Mutu abanga Nzambe tanga ngo poser acte fa sengera mitala. Est-ce que les kambo dazo sala Nzamba ko sepela nango? Alors, c'est ça le que diable azo sala. Diable alingi batu basala la connaissance liloba na Nzambe te. Ndenge tozo teya boye ezana batu musu bazana makanisa ezana ndako. Madeso atikaki na ndako, ngombe atikaki na ndako, makoso atikaki na ndako, mipanzi atikaki na ndako. Donc olia yoka liloba Nzambe makanisa ezana na mipanzi. Alors diable azali koya tango liloba na Nzambe ezali kobima, diable azali koya koyiba liloba na Nzambe na mitema ya ba famille. Na mama ona ibeke batebele, Satan azo sala musala koyiba liloba na Nzambe. Yango preuve ane komoni liloba na Nzambe zo tema, mususa simba suki amwana mabe, asimba pareil mabe, nyonso neza misala diable. Satan alingite batu bayiba liloba na Nzambe. Satan alingite batu bateyama, pote babongo na mitema, pote yayiba na kozoso esika na famille wana te. Preuve ane ke sana batu bazo fete ba pareil na bango. Nesika yoka liloba na Nzambe yazo tanga yota na pareil. Nesika yoka liloba na Nzambe azo seka na ba camarade na ye. Bien-aimé, awe eze esika ko sekate. Eze esika ma sekite, meza esika otoye to sangani na mabota, pote to yoka liloba na Nzambe. Nzamba benga biso pote te bunga te. Nzamba benga biso pote to kufa te.
mais nzamba benga biso pote to bana kozwa bomo ya seko. Mais bomo yango ekutami kaka kati na liloba na ye. Alléluia. Betera nkolo Yesu maboko makasi. Ndenge nini bato bakobelela Yesu Masiya soki bateyi bango te. Na famille nyonso ndenge tozali awa ezana ba oyo bayebi liloba na Nzambe. Bien me yo oyo yebi liloba na Nzambe. Nzambe azosenga na yo oza Pierre ya famille. Terema te ya bandeko na yo. Esengeli kote ya liloba na Nzambe. Esengeli liloba na Nzambe wana kokabola yango, komanyola yango. Anatinete penser à Christ etika la kati na ba famille. Alléluia. Combien ototanga ndenge pasteur alobi? Combien batanga liloba na Nzambe? Combien baza na Bible? Combien bayaka partage mardi? Est-ce que tu as 30 coca? Ata 15 coca? Bien aimé, est-ce que tu as bolingo de liloba na Nzambe? L'amour de la parole de Dieu. Ceux qui bolingo de liloba na Nzambe ezate. Yebisanga ndenge ni Nzamba koya kofanda na kata famille na yo. Yo moko za na Bible te. Okoko za pe na Bible, ba Bible wana 20 pages katana. Omona ba Bible msu kana Shikov so nini. Numéro 2 ezate page Genèse bandika na Genèse chapitre 1 et sauter comme na Genèse chapitre 15. Ti kuna okoma na 50 ba papier si ba kata. So to tune ba famille baza na Bible. Combien ba kabola liloba na Nzambe? Boni. Boye bisanga yo Nzambe salelanga makambo ya sika. Nzambe pambola famille. Mais d'abord Nzambe azomona yo moko ozana bolingo na ete liloba na Nzambe zile Nzambe ye moko. Nzambe nde liloba na Nzambe zande Nzambe. Jean chapitre 1. Eza Nzambe ye moko se manifester en chair. Aye lokola moto. Esengeli Nzambe fanda na kata famille na yo. Bonyo ba meditaka liloba na Nzambe. Bonyo ba teaka na famille na bango. Boni. Ezaka toye église ndenge toye boye bateye pa persa tegi bien pa Michel tegi bien esilika le to bimiawa to bandika masolo oyebi mama wana oyebi mateya nyoso bateyaki awa ebongi surtout ba mama na masolo ebandi titi oyo so bateyaka to abosa na ye wana eza msala Satan tango liloba na Nzambe ye yaka ye ayibi pona ni pote libote bikate pote Nzamba sala makambo ya minene te. Bien aimé ezala boye te pona famille na yo. Dira 14 jours oyo. Esengeli ba famille na biso ebongwana. Ba famille na biso koma ba famille oyo liloba na Nzambe ezoteyama, batu bazo kabola liloba na Nzambe, batu bazo manyola liloba na Nzambe. Alléluia. Alléluia. Esengeli ba famille na biso makambo ya sika kota. Ezaka mapangu te, mais makambu ya sika, vie ya sika ibana kokota. Soki la fois passée, tu allez kotanga la Bible te. Soki la fois passée, tu allez koteya te. Mais mbala oyo, après spécial famille oyo, batuma mona mbongwana na kata famille. Soki tu allez 6 na famille, tu sombi ba Bible 6, mutu na Bible na ye, azwa na prière na Bible. Na pokwa nyoso to sangani to kabuli lo bananzambe. Oya yebi lo bananzamba pesi verset. De l'autre kokabula na Jean chapitre 3 verset 16. Te partager di loba na Nzambe kati na bande kwa libota. Nde na boye famille kokola pe nde na boye Nzambe akozwa esika na kati ya libota wana. To bete ni kolo Yesu maboko makasi. Alléluia. Liloba Nzambe lobi, vous savez comment Dieu a oint du Saint-Esprit et de fort Jésus-Christ de Nazareth. Nous bolenge kani boyebi kani lengani Nzambe apakola kina molimo santo pena bokasi Yesu wa Nazareth wazare ko kene bisika na bisika ko bekisa babeli ba nyonso bazara kina sabo ngwanza ya diabolo bien-aimé soki libota na yo na pokwa lelo nazo sakola bien-aimé Nzamba za capable ya kosala makambo ya sika na famille na yo. Nzamba za capable ya kosekrisa ta makambo ekufa na kata famille na yo. Nzamba za capable ya kobikisa bande ata famille na yo baloka yango. Bible bete Yesu azalaki moto malamu azalaki kotambola bamboka na bamboka. Azalaki kosala makambo malamu kobikisa batu nyonso basali bazalaki na sabo nganzambe ya diable. Bien aimé na pokwa lelo liloba na Nzambe tozoteya
ekangola ba famille nyonso bien aimé soki famille no baloka yango soki famille no bandoki bafandela yango liloba na nzambe oyo eza kati na bino eza na makoki ya kosekwisa libota na yo eza na makoki bien aimé ya kolongola ata kindoki ezalaki liloba na nzambe eza na makoki ya kolongola kindoki bien aimé na pokwa lelo nzambe azokangola famille na yo ata baloka yango nzambe azokangola yango ata bandoki bafandela famille na yo yesu alobi belobi yesu azali kotambola kobikisa babeli azali koteya sango malamu koleisa bato kobikisa bato nyonso bazalaki na se ya bokasi ya satana na pokwa lelo ata famille no baloka yango baloba bino bokobonga te me yesu tozoteya aza na makoki 14 jours oyo alongola malédiction na famille na bino bible elobi ete il a pris nos malédictions bapandaka ye na ekoloso babakaka ye na ekoloso bible elobi ete amemaka bilakele mabe na biso nyonso bakundaka ye mpe mokolo misato asekwaka bien aimé yesu ase asekwa yesu amema bilakele mabe na yo amema bilakele mabe ya famille na yo moto akolakela mabe aza lisusu te nani yango akolakela yo nani yango akosala yo mabe pamba te kristo akufa mpo na yo nani bien aimé soki liloba na nzambe eza kati na yo ata liloba ata famille ezaka famille baloka mais liloba na nzambe eza na makoki ya kobikisa famille na yo eza na makoki ya kolongola boumbu na famille na yo eza na makoki ata maladi wana baminganga bakoki kobikisa yango te mais lokola yesu aza na bomoi lokola yesu akufa asekwa il est ressuscité le 3e jour bible elobi nzambe wana na pokwa lelo azali koya kobikisa famille na yo bien aimé si tu crois na yebiso bien aimé na pokwa lelo quel que soit kindoki ya famille na yo nzambe azokangola yo nzambe azobikisa yo nzambe azokangola yo nzambe azobikisa yo bien aimé na pokwa lelo si tu crois tu verras la gloire de Dieu mutu nyonso ayaki epai na nzambe azongaka na mawa te azalaka jamais confus na yebisi famille moko oyo na pokwa lelo nzambe akoyokisa yo soni te nzambe akotikala mpe kobwaka yo te alleluya likambo eza kaka nzambe akomisa famille na yo efandelo na ye na ntango wana bandoki mpe bakozwa esika te pamba te yesu asi alonga ozalaka moto balakela mabe yesu amema bilakelo mabe na yo akufa asekwa yango bien aimé bible elobi nzambe akomisa ye juge ya bato nyonso baza na bomoi mpe baoyo bakufa bien aimé soki famille na yo etambolaka mabe eza famille oso ekufa bien aimé nzambe aza na posa na Jean chapitre 14 verset 21-23 nzambe aza na posa biso aya yesu aya kosala demeure aya kofanda abi moi et mon père nous viendrons nous ferons notre demeure en vous nzambe aya kosala demeure na ye kati na yo kati na famille na bino celui qui a mes commandements et qui les garde c'est celui qui m'aime et celui qui m'aime sera aimé de mon père je l'aimerai et je me ferai connaître à lui verset 22 Jude non pas Iscariote lui dit Seigneur d'où vient que tu te feras connaître à nous et non au monde Jésus lui répondit si quelqu'un m'aime il gardera ma parole et mon Père l'aimera nous viendrons à lui et nous ferons notre demeure chez lui soki tolingi liloba na nzambe akoya kofanda ye na tata na ye bakoya kofanda bakokomisa nzoto na yo bakokomisa libota na bino efandelo na ye alleluya mais bible bien aimé bafamille ebele lelo batia yesu libanda yango yesu azobeta ekuke voici je me tiens à la porte je frappe bien aimé à cause akotambola mabe ya kozanga boyenge bene bato ebele basi babimisa yesu libanda yesu azoya kobeta na ekuke ya famille na yo alobi bofongola po te nga na kota nzambe amimonisaka na bafamille nyonso balingaka liloba na nzambe soki yo olingi liloba na nzambe soki famille elingi liloba na nzambe nzambe akoya komitalisa kati na bino alleluya nazoyebisa libota moko famille moko mpe ndeko moko oyo ye na pokwa lelo soki vi na yo otia yesu libanda yesu alobi na yo na pokwa lelo ezonga revenez à moi alleluya to bozongela yesu soki nano okaba bomoi ne epai na yesu te bien aimé yesu asi atiama lokola mosambisi il est le juge de vivants et de morts bien aimé il y aura un temps oyo nzambe akosambisa mokili mais baoyo bakopersévérer baoyo bakozala na liloba ya persévérance nzambe akoépargne bango bien aimé dans le seigneur soki yo nano okaba bomoi ne epai na yesu te il est grand temps jugement ezali koya nzambe akosambisa mokolo moko nzambe akosambisa na ezoyebisa motu moko na pokwa lelo ozaka kuluna nzambe aza na posa na yo kaba vile epai na nzambe alleluya tika mabe
okoki kozala mpe kuluna te mozalaka na église osambela koyaka mikolo nyonso otiaka offrande mais soki ndano ndimela yesu te bien aimé il est grand temps ndimela yesu parce que Jésus-Christ a été établi comme juge des vivants et des morts na pokwa lelo nzambe aza na posa ya kobikisa famille moko nzambe aza na posa ya kobikisa ndeko moko oyo nano akaba bomoi ne pa na yesu te nzambe aza na posa abikisa famille moko basi batia yesu libanda yesu azobeta porte nakota kobimisa yesu libanda po ete etamboli eza mabe. Bien-aimé, revenez dans le Seigneur, revenez kaba bomoi ne pa na yesu masiya yesu aza na posa abikisa na pokwa lelo yesu aza na posa yo tika mabe liloba na nzambe oyo eye mpo na yo bien-aimé. Alléluia. liloba na nzambe oyo eye mpo na yo nzambe aza na posa abikisa yo mokolo yango na verset 44 bible elobi ntango Pierre azalaki koloba asisaki maloba te molimo santo ekitaki likolo na famille ya Corneille pe bible elobi na verset 48 Pierre alobi eske tokoki kopekisa bato libatisi bazwaki libatisi na kombo na Yesu Masiya. Bien-aimé, yo oyo yoki liloba pokwa lelo bomoi na yo ozotambola na mabe boyenge bene eza te kimia eza te kati na famille mpona ni parce que liloba na nzambe nano ezo esika te. Bien-aimé, yo mpe nazo kointerpele yo nano ndimela yesu te na bomoi na yo yesu kristo esambiselo na nzambe ezoya un jour nzambe akotuna yo un jour nzambe akosambisa yo. Bien-aimé, nzambe alingi asala makambo ya sika mais parfois ndenge batiaki biso ozalaka akan ya famille ozalaka libaku à cause na yo famille na yo kimia ezali te mais na pokwa lelo nzambe asengi na yo okaba bomoi ne pa na yesu masiya. Alléluia. Tobete nikolo yesu maboko makasi. Bien-aimé, nazo senga na ndeko nyonso na pokwa lelo oza jeune frère oza jeune sœur lelo famille na yo ezo nyokwama ofandisaka baparano kimia te baparano famille oza na kimia te à cause na yo nzambe alingi na pokwa lelo kaba bomoi ne pa na yesu masiya nzambe azolinga bikisa yo oza jeune frère oza jeune sœur yo moko yebi ndenge otambolaka olingi okaba vinde epai na nzambe na kolo yesu masiya pamba te jugement ezali koya nzambe akosambisa bato nyonso bazotambola mabe. Bien-aimé, mbele epesameli yo olingi okaba bomoi ne pa na yesu masiya. Bien-aimé, telema esika ozali tokangi miso na biso kanga miso esika ozali kanga miso na yo kanga miso na yo tosengi bayembi baleki oza wana bien-aimé oza jeune frère nayebi ke liloba nzambe oyepa na yo nzambe aza na posa abikisa yo ndenge abikisaki famille ya Corneille ntango bayoki liloba na nzambe molimo santo ekitaki mpe bazwaki bolimbisami ya masumu na bango mpe bazwaki libatisi ozangisaka famille okimia oza wana nano ndimela yesu lokola mokonzi mpe mobikisi te oza mpe papa ozali awa otikaka mwasi na yo kimia te s'il faut batanga bapapa oyo akanda yo ozalaka na kati. Bien-aimé, na pokwa lelo oza papa nzambe alingi abikisa yo oza jeune frère nzambe aza na posa